Salut, bonjour, bonsoir à tous. Maman, il y a un problème ici. L'autre, comment on peut découvrir l'infidélité? Il y a moi, si tu es à mobile, sans passer par téléphone. Comment on peut découvrir infidélité sans passer par téléphone? Sans simba téléphone, on peut découvrir infidélité. Yango, tchelanga ba cœur. Zamute mamalam. Non, mon ba cœur. Au tchelanga ba cœur, au salelinga ba partage. Au commentelinga. Mami ayi, pas problème ici li. Bétoile, batwalinganga bazawa. Sombilanga bétoile. Facebook nangi kangate. Kotelanga mito rouge te. Ngana yela ko kaba solution. Soki déjà na loba likambo moko ya moi malonga et sepelisa okoleka video nanga te sans cha cœur, sans cha j'aime. Please. Aide muninga. Non singa. Nandinga mabiti entre nous. Ok. Dernièrement, la plupart manières yako grand manière autotikali nango yako découvrir infidélité mingi comme par téléphone. Par détective pena biso ba fréquente to utiliser ngo te mingi comme par téléphone. Il faut soit téléphone na ye o chaba code o bunda pona ko découvrir ce qui azo tricher to azo tricher. Siko comment nakoki koyeba ki bazo trichinga sans simba téléphone pour les mêmes téléphones wana munna mutakoma na bakode alisu bakode misapi bakode maboko bakode makolo nyoso koma ko batela code ya téléphone ne koleka mutema na ye zoye mutema metikela e code ya téléphone na ye koma bongo zoa mutema metika code ya téléphone tellement bato bakoma kobomba ba code de téléphone na bango to komi na mo incapacité bien que moi ça ko kaka ko fungola téléphone mais to komi na mo incapacité à comprendre ki muto oyo a autre chinga lelo mami asale liyo recherche mondiale ya ko expliquer ndeni riko découvrir infidélité sans passer par téléphone oui ceux qui na kosi ochelanga wana mami okosi ceux qui na lobia solo ko bisanga oui mama lobia solo mais naza apona idio muto kosa muninga zate OK numéro 1 sans simba téléphone muto soka mobile soka komi distrait moi si soki pas komi bongo akomo rêver Olo bani makambo ndeti azawana te. Olo bani makambo makanisi na ndeti zawana te. Oko betele likambo ako ko répondre na même moment wana te. Ozana ye sur place mais le quoi ndeti azawana te. Mais tozo solo la te Sokinga motema non aza a. Yo changa ba Qu'est-ce que tu penses? Ozo raisonner wapi. Wana na kaya bato oyo bazonga ka avant na ndako. Po bakana na osongo mingi. Me ba mi yibi lokwa nyao. Abanda ko rêver. Yami bali. Tchelanga na sonokosa. Tant na bi ko rêver na sens que aza même esprit na yote même pensée na yote ndenga zalaka liboso aza susubongo te akomi trop makanisi libanda ndi babenga na portugais trop muito pensativo ou pensativa pona mwasi na mobali mutu wana risque eza risque eza mutu oya komaka kokima na téléphone akomi ko changer ba code akomi ko kendo solo na se na toilette soka monio asa lokola très cher munene muyibi muto akima
Mutu akimaka na telefone. Mutu o mo beaucoup va na ndako dimanche mokola musala te mongo naka mo kakosi na kena no boy na kena maison boy na ke luka mai na kena maison boy na ke somba nini a luka kaka mo espace moko be pas sur na telefone ici ka yo zate. Mama yeba déjà ma bekoti. Papa yeba déjà ma bekoti. Mutu a comment ko répondre ba message na koko a otala ma bekoti. Osimbi no téléphone a été. Mais ba gisement na yewana. O comprendre que tando kyo muibi et copiste. Il ça fait kaka ozala na esprit ya kotala ya ko comprendre bien o comprendre qui aza sunenga zalate akomi ekenge na téléphone azo tricher et loko mususu e ko sala yo comprendre que mutazo tricher sans simbaye téléphone na ye isa absence ya caresse na kati ya relation. Ce qui mobile la caresse ko susute akenda direct na simba moka bando beta makambo a tricher. La plupart a tricher. 95% a tricher. A komi ko satisfaire yo ti kaka na sala po kaka lobate ti kaka na sala po pose kangenga na 4 heures ti kaka na sala po lobate aka muta po kaka comprendre ti a tricher. Et c'est un téléphone te yo moko déjà au sal examen de concept mutu nanga zala boité abano zwelanga temps to banda osika to zaka avant yango mwana to beti masolo to yambani to bani ko pesa na ba munoko to pesa ni ba munoko to yambani na ba kingo pa après to kena makamo ndenge sengaka mendenga komo kinanga ba direct mba moko boy azo sala ngo mais ana feeling que nango te ana posa nango vraiment que azana soif mana posa yo moto te pour ce que mobile osa no rapport azana soif pas azana posa na yo moto ozwelo temps ana désir na yo ozwelo temps okeno mbangu te ako embrasser yo ako caresser yo ako yo kenzo to no posa akanga yo atikote. Mais ce qui m'a commis comme ça, le quoi n'est dispatchar yo. Et aussi ça date aussi ça déjà. A où me la té. Bise ça té. Embrassement et ça té à malonga. Caresse à malonga et ça té. Tolo na yo alingi ko chango su na munoko na été. Nzoto na yo alingi su ko kangango pembe na été. Autriche. La plupart na yo bibi. Autriche yo. Pour okosala kaka balance ya ndenge bobandaka na ndenge bokomi lelo. On comprend qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Ce qu'on triche na physique boité, on triche na makani. C'est le bani na mutui na réseaux sociaux. Mutu oyo ba o sola nai ase marti ba katanga o sola nai. On triche. Tout simplement comme ça. Limbisanga po na maluba ma pene ebike choqué. Tchelanga baker. Limbisanga. Ceux qui n'ont aidé quelque part, chilanga betoile, atteint $2, atteint $1, sunganga, page nangi kangati. Au moins que mobile nanga zalaka, to bandaka boite zaka, ceux qui n'ont na cuisine na koya yambanga na mukong, moi mbata na sima pa. To bandaka na piscine to sala nyonso na libanda to koyamba na kotoko suko l'ensemble. Ma komanda ba fait vite. Ako préféra vanda tamulayi na salon ki avanda nanga. Soki nga na chambre ya na salon. Soki salon ya na chambre akomi ko invité yo moko biloko na kisake muninga azo tricher. Ndenga koma ko invité le yo wana. Signification ya tricherie. Ndenga zo invité yo wana. Azo tricher. Et c'est un téléphone te. Liboso zalaka esika oyoza yango esika ya linga zala.
bobeta tour boye bokende na ye bozonga boye bozala na ye akoma koinvite yo akoma kopesa distance osanti mpena ki mutu moko akoti na kati mutu moko akomi kodistra ye akomi kopesa affection oyo bandaki kopesa akomi kodivise yango par deux okomprendre ke mutu nanga osaka na libanda ekobisi te okomprendre mpena ki oyo aza ekobisi te akomi kotrompe yo limbisanga mpo na oshoke yo esenga telefone te esenga te ko détective o camarade o nana ya oyebiso ba vérité grand très cher mutu oyo akoma kobomba finance ozoyeba lisusu finance na ye te ndenge ezalaka liboso azalaki soki aza na $1000 oyebi soki ebebi toa na $1000 oyo tobomba oyo totikali nango toa nango 300 mais lelo oyo mbongo na ndenge ekota koyeba te oyo kaka afuti ndako afuti biloko nyonso nyonso mbongo nisi ekotaka na ndenge ebandaka na ndenge esilaka très cher alingi so contrôler finance na ye te mpo akomi kokaba libanda aotriche yo akoma kochange ba email na ye ba revenu na ye nyonso caché en cachette très cher aotriche yo na obombelo te yango soko linganga kotilanga mutu roche tilanga care soki na oloba mabe tilanga wana soki makambo na oloba eza lokuta komelanga mami okosi na comprendre que na kosi po bato ebele bafandaka wana na bacommentaire eza mosusu akomelinga biya ya nafandaki na commentaire no 40 minutes natalaka makambo bafi baoloba mpo makambo banda oloba makambo esalamelanga nayoka bamama baopinion na bango yango kolekaka bongo te commentaire no esungaka wana ide te moko ya biloko esala mobala o comprendre que moto aotrompe eza mobala ezala mwasi akoma koinvite yo akomi koinvite ata kosukola na yo komono mutakala akomi koinvite ava kota na chambre fo ozala ya kolala soki yo oza ya kolala te aobanga akota na chambre te ako préférer avanda 1 heure de temps 2 heures de temps na téléphone oso na ba camarade na ye ki apesa temps manque ya kopesa temps liboso azaki bosolola nyonso bobeta masolo lelo oyo ekoma po apesa temps nde tosomba temps na ye asuna temps na te toujours mosala akobanda kofonde ata de misala mpo kaka okontrolaka aire ne ya sorti te tricheur esenga telefone te moko mpe so ya biloko oyo esengaki okomprendre ke moto azotriche akomaka impatient akoma kanda na eloko esenga bosola bando ganga boni boye nalingi nanga bongo te mungongo ni kopese kanda akoma ko sidikilo pamba kokatelo mangala pamba ko saboter o pamba likamke ka keno so okinao likamke kaka langage mabe tricheur mosa libanda azo langwisa ina pour les moments akomi ko sepa na biloko ya libanda o sepa na ndenge osakanela muta libanda tricheur parmi ba tricheur muta lokota akomo kosa mingi eloko abeteli osikoyo loba obeta mususu lobe na kuna mususu kale même likambo na obeta ngo 3 fois soko tuni même leloko na loba ino siko tuni ngo après 2 heures de temps ayeba ngo susu te belelai tricheur ekobista lokuta akoma ko se justifier air nyonso po ayeba te osala to comprendre ite grand tricheur ekobista lokuta et ça qu'on comprendre qui moto azo trechenga sans simba téléphone a konkoso mingi et satisfaction sexuelle wande kangi na tour na yo akoma na ba prostate so ekomi kana tour asepelisa yo mokongo so ekomi kana tour asepelisa yo hémorroïde
cancer, diabète, makulu. Malade nyonso bando yeli na moto. Awabi misango wana po ka sepeliso te. Po ka satisfaire yo na mbeto te. Alors comme on a éjaculation précoce. Ni bandela bandata ko supporter moi mukie, mais siko banda ko supporter pour makanisine ezana te. Aika beta pam papa po mona kaka simba kiyo. Yango toso bota bana kaka mobali muta éjacula yo éjacula te. Bolimbisanga. Moi na zwaka bana nyonso bota bazwaka papa na bango bazwaka ote. Pona ni yo boaka ate. A tricher yo. A tricher yo. Tilanga ba cœur. Kabelanga quelque. Soma kam na lobeza lokuta tilanga na sona kosi. Na lingio mingi. A fungolo misu. Soki ba biloko o esalamila yo. Parmi biloko na lobi a. On s'est retrouvé à la mi-santo. Il va causer affaire na un très cher. Écobiste. Mutaba posanjoto. Professionnel. Oui, puis. Alors comment soka koti kaka ou me la te abwaki. E mo banda kotina niveau ko inviter ko molani na salon. Soko sengi rapport, akuma ko ganga, akuma ko silika pamba so sengi rapport sexuel. Ukomolekisa mwasi mbatonda kate mwasi mbabwe mena ibandela ban azaki bongota bando sala tout sepela mais akomi siko ko réclamer soko lobi ki osepeli te otondi te écobiste ntaba posa nzoto traidor tous kabongo omoni kezana biloko ebele oyo koki kosala pour découvrir ki ba tromper yo. Et c'est encore aussi ma téléphone au lokaba détective te. Yaya. Ce qui m'a talingio. Pour na clôturer. Tilanga baker. Pardon baker. Bétoile. Anniversaire nanga. Ezoya. Bétoile. Olinganga na sepelisa ko. Ata so linganga te tilanga kabaker. Mutu soka linga kao. A autre chote. Ozana patience yo ka mungongo nao ebando sale lengi ebando pese kandate muni mutu soka linga ayo a autre chote ozala patient ya koluka sala tout yo pour ozala osepela na rapport sexuel mutu soki a linga yo akozala ako a autre chote soko sola na ya attention na nyo seza pa na yo mutu soki o sola na ye mutu soka zo tricher te abano katelo mangala pa mpambate oza mutea munini na yo mutu soka zo tricher to abano tsanje ba code pamba téléphone na ite mutu soka zo tricher te abano kima libanda te pa ke so libanda mutu soka zo tricher yo te ozala ouvert na yo o ouvert na yo en paix soit affection pour ana posa na se sentir aimé. Au contraire, ma cabinet sur le lobby a. Je m'en compléter. Azanani. Shiko babiloko nyonso biso basi to yeba ngo mo concentré. Obomi moto. Osali mobala mona lokwa neti ko yebite. Ata na simbi téléphone ote. Na yebi nangaki. Ata physiquement te. Ata na réseaux sociaux. Qui osa na bato mwasi moko na Kid, mwasi moko na Goma, mwasi moko na Poto, mwasi moko na États-Unis ozo promettre babiloko abusoba ozo senge ba mitakala ozo senge ba photo ezanga tina ozo promettre babiloko ezanga tina ozo kosa ye mozo kantia kozo kosa penga minga pe na yebi nanga yango tala salanga boy s'abonner na page nanga emilinga page za mutema malamu emilinga page apuyenga na trop combattu yako travail na ONG nanga kota soit numéro nanga ya WhatsApp na kata page nanga okomilinga to soli makamno na koto na page nanga to soli mamba ONG nanga soko lingo participer conseil na zawana mais moto sakanela te posa cher
I love you. Que Dieu vous bénisse.